Zambé a pas chance. Oyo a batelaka, a bundelaka pe a lombisaka. Kata na biso, kolo ya pe na biso. Biso to ndimi ko kita po bosanto na bonzambe na yo ema yo. Biso to ndimi ko limwa po yo mona. Biso to zali mate yo zali kitoko. Tokokite te kopusana na place bosanto na yo ezali kopela mona. Ngolo alliance motema no ya bonzambe endima kosimba biso kobenda biso pene na yo ko bosanto na yo sokola biso elongola bondo elongola maladi elongola koyina elongola lolendo elongola comportement nyonso oyo ebimaka na biso elongola biso na bacomportement ya baline ya bakutime ya bafamille pe papa mama mpona kobatela biso mpona kobundela biso mpe mpona kolongisa biso kombo na yo totiki nyonso embonga po tofani kosala boko kolozala na biso yoka losambo na biso bundela biso longisa biso renverse plan mpe bademarshe ya bambuna contre bomoi na biso ya kombo na yesu amen. Na kanisi nazali ko profiter na mokolo oyo tobengaka mokolo ya indépendance. Na expliqué yo indépendance de ce qui au croire message oyo mokeli Nzambe na boya nyonso akangola yo comme congolais afin que okoma libre. Oza komona pe bakolakisa bino na batelevizio par-ci par-là ndenge marche eleki na mboka boye marche eleki na mboka boye marche eleki na mboka boye ya nini o fete ya indépendance nakosa bino te fete ya indépendance eza mokolo moko oyo mboka ebongi etonda Nzambe ekumisa Nzambe mpo alongola bato na bowumbu pe soki basikre ya bien eza bomeli eloko kolia ya bien eza bosali nini ele tanke fete ya indépendance elekaka kaka na bandako bato bavanda na bandako bato bazobouge te bandako mpe bavanda wana baza nzala na mokuse indépendance nano tozwa te amen. Mateya oyo naza koexhorte biso yo oyo kolanda solandi yango okangolami. C'est pourquoi il faut moto na moto asala effort ya koluka indépendance na ye ya koluka koma libre na vie na ye. Moto ya komi libre azalaka lisusu esclave ya moto te adesidaka makambo na ye na conscience na ye nyonso. Bomonaka soki boza na baélection okoyoka bayebisi bino Europe apesi biloko ntango, Chine apesi bamashine a vote, esika boye bapesi mbongo ntango, esika boye bato baobservateur bazowuta na Europe bazoya. Bato oyo bazwa indépendance bazalaka lisusu te contrôlé na bato moko boye gauche à droite. Bato oyo bazwa bonsomi sur les plans spirituel, politique, scientifique bavivaka bango moko, bakomi kovivre bango moko. Moto oyo azwi indépendance spirituellement akoki lisusu koyebisa bato te ke bafemme de nuit bayaki kovisite ngai, bamari de nuit bayaki tovandi na bango tosakani na piscine titongo etalaki nde nazongi na ndako. Moto wana aza esclave ya bamari. Amen. Nous allons parler sur l'indépendance, sur le plan spirituel, sur le plan politique et sur le plan scientifique. Enfin que au Kangolama la sonne. Et le liboso na boyel sabino
L'indépendance est le côté ma paix sakabana. Ma paix si yo indépendance. Indépendance est un moutouye moko à salake fort à bunda kabitumba pour azwa indépendance. Ma paix sakabana. Ce qui va faire cette indépendance, Pharaon yé moko, motoalinga benga Moïse, boya, to vanga binomi, to kangi binopemi, bokomi ebele, bozonga na mabele na bino. Bozo yoka bazoloba, Égypte, alsa kozwa makanisi, ya ko multiplier ba passe, nzoto bana Israël. Bozo yoka mo bien. Pour Israël, Moïse a télémaki, a yeko bundi sa Pharaon, pour Israël, et Moutou a fait sa indépendance. Indépendance, Bazoakayango, Nanzela ya Moutou ya Molimo. Un homme simple, ordinaire, le col à Batunions, a fait sa indépendance, parce que Mouto Yazali indépendant et Azali dépendant. Mouto Azali dépendant, Aza esclave. Alors, tant que Bazali ko rendre yo esclave, Baza ko bloquer yo spirituellement et physique. Si vous avez Mouto yo Azali forte spirituellement, Aya ko kangola yo. Amen. Amen. Pour ce monde, physiquement, Israël a zako civil va pas s'inailler sur le plan physique. Mais basé vous savez que tant on a bazotinda Pharaon, bazotinda David qui Moïse liboso ya Pharaon, azo pese na bâton, azo pese na ba parole. Azo kiti sa bâton na ye, makomi le bezo comme agneau. Kuna pe bazo kitsa banzete zo comme pe banyo bota la place bitumbe bani bitumbe banda ki banyo kawana et physique et spirituel le combat spirituel. Donc le combat spirituel est accordé l'indépendance dans ban Israël. David azo liboso ya Goliath o ban Israël ba kanami na bomba ba Philistin azo loba azo banda ina ba parole spirituelle na combat spirituel yo nani bozo finga nkolo na mapinga ya wapi ya Israël or nkolo na mapinga ya Israël un Dieu spirituel yo ebandi boni ebandi wapi po sala makambo lelo to botali soke na mboko oyo ezalaka na elombe Nzambe na kati ya mboka oyo tango appliquer le physique Goliath akoi ba mama yesa ko ba jeune pendant bando beta nini maboko de quoi dépendance pour comme libre. Pour son indépendance, il faut dans le près d'un sauveur spirituel. Il faut yoka ba message au yopé sa révolte. Pour vos indépendance, il faut yoka ba message de sa révolte. Message de sa révolte. Yango fongola mo de bongo. Donc au faut to ba non pour faire la famille boy. Et zalaki ne maman na biso va signer un contrat l'ikelemba na voisine va signer ça biso non quoi que nous abakis message doit être révolté bino dit na perdre grand frère na perdre petite sœur na perdre nièce na perdre à cause d'un tel non il bota botelema tozolu ke la nza il bota botelema tozo mona noko wa il bota botelema tozo sala boy il bota botelema tozo sala boy yo faut poussa na toi de ka révolte wana des abotinga mudu alobate si oyo ya pasi oyo nazoboya ya
Mais ce qui m'a dit, il révolte à Kabino, na kati ya mboka ezate, na kati ya famille ezate. Bolingi kaka mokonzi azala na bino. Amen. Mokonzi azala na bino. Bozo suka ka wana. Boko zala besclave. Na ya bato ba yebisa kabino mokonzi azala na bino. Na bino moko besclave. Bambula na bambula. Nde bozo mona. Ba africain bazali besclave. Parce que bato baza côté ya bango. Bazali côté ya bango mateya ya révolte. Or, bato nyonso oyo ba mema bato na indépendance. Ba mema bato na indépendance avec puissance na force. Parce que ba applica ba penser oyo révolte kaka. Nde bomoni lelo sima ya bato wana bato bakomo landa bango. Amen. Botala bato baza kotombola biloko ya kilo du matin au soir. Batomboli. Parce que nango kuna ba oh esclave bako kuna yo bacha bango ba chaîne en Amérique. D'esclave bato na babana balike. Nzoto eko souffrir boyete. Il faut révolter contre yena penser pour abanda ko sala ba cri. Abanda ko sala ba njin. A diminuer ba charge abanda iko mema. Ko sala nzela o ezalaki bozo buka mabanga na maboko e comme tracteur aye moto azaka ozo fina ba bouton tracteur yemo bazozo mabele abuki. Donc moto wana za révolutionnaire. Moto wana aza moto aza un esprit ya indépendance. Alors tant nous zolo ba boy yo moto ko ba me ka esenga dans la indépendance. Est-ce que nous avons des gens qui ont été pendant pour vous dire ça est-ce que nous avons longa Mutuyu azana azo indépendance est-ce que aza mutu ko banga parce que mutu akangolami eloko liboso ko sila katneza molimo ya nini ya ko banga mutu akangolami n'est plus esclave ya péché donc azako surmonter ba passion, aza ko surmonter ba péché, aza en avance ya komona makamba. Moto akamba. Mais boko vanda. Ozu député moko boy. Baza na bakisi, amona ka banganga. Bino bolobio député yo kangola biso. Bokene na bamboka nyonso yo bazwi bonsomi. Okokutate un homme simple, moto, asala lit au bakangola. Okuta toujours des révolutionnaires, des hommes révolutionnaires, des hommes spirituels. Donc tant que tu as na trône ya mboka, un homme sauveur spirituel, un révolutionnaire na tête ya mboka, Congo, na ba africain, ba kozala esclave, ya baras mosusu. Baras mosusu o lelo bakomo ya tina bamboka na biso azana mboka na bino ebo bangai azana mboka na bino mendie wana zo beta ba travailler na bino bambata ezali bato yo bazina bamboka na bango ba révolutionnaire bato ba kangoli bango esprit wana lati bango bazoke nango tina bamboka ba bazo bangati. C'est pour cela nazako yepso na mokuse que jusque là mboka na yo Congo ata ba fêter lelo indépendance azwa na miti azwa indépendance te parce que azana ba révolutionnaire parce que na ba tête ya ba mboka bazana ba révolutionnaire bazana ba homme spirituel parce que l'indépendance ya mboka ezali eloko ya pluralité ezali eloko ya politique te indépendance ya mboka ezali lisolo ya mokili ya molimo na bato ya wapi ya mboka. C'est pourquoi moto ya molimo moto azako yapo ayapo yebisa bino ke bosala boy botambola boy bo appliquer boy bo attaquer boy bo bokoma esika boy nde bozomona ce qui est na kati ya makomi Israël Dieu suscité na Israël kaka ba homme fort. Dieu suscité en Israël kaka ba sauveur, ba prophète défenseur et il suscité ba prophète révolutionnaire.
moto apesi baroi ya Israël courage ya kolonga ka banguna na bango ezalaki ba prophète révolutionnaire. Ti bozomona David azozwa courage nazo attaquer Goliath parce que David azalaki mwana ya prophète révolutionnaire ezana Samuel. Amen. Samuel. C'est pourquoi tant bino bozoka ba mateya oyo ezate po bozala ba lembele lisusu na ba esclave mais po bo libérer mabota na bino. Po bo mi libérer na bondoki ba bondoki oyo bino bozana. Po bo mi libérer na kati ya ba lien ya ba famille eza komenase. Christ oyo bato bazolanda lelo mutu azolanda Christ azobanga po. Mutu azolanda Christ azobanga mpesa. Mutu azolanda Christ azobanga nganga kisi. Mutu azana Christ azobanga nganga kisi. C'est que katiere mo nganga kisi aleki na télévision bandolo pasteur ba obanga na monoko Yesu Masia oya zakat na biso aleki azana mokili pasteur azobanga pasteur ona kangola manangu. Musicien ya mokili aleki na télévision finga ba pasteur bazobanga. Mais bazote oya zakat na biso aleki oya za wapi na mokili. Mais oya zakat no aleki azana mokili, c'est-à-dire oza déjà indépendant. Mais tant que vous avez la télévision, il faut bien besoin d'indépendance. Tant que vous avez la télévision, et calmer tempête ici. Vous comprenez les gars? Yesu Masia ami yebi oyazali yemike azali ya kokangola ma azali révolutionnaire azali mutu azo porter vie pa ya ba. Boyo kabazolo bakena kati ya ebale mon pépé ye. En tant qu'une force, tellement levé dans mon père, calme-toi, tais-toi. Bozo salawana awate. Gana zali, plus que yo, maître na yo. Oyo akeli yo, tata na ngai. Allez, kanga mono. Mon père wane yaki ko attaquer ba Yesu. Ezala mon père malamu. Si me père bandoki. Si me père banganga kisi. O ba ko isaye bazidi saye na mai. Mosala yaki asala mo Yesu. Donc soki okango l'ermité on dit que vous êtes esclaves. Il y a bateau. Il y a bateau mabé, il y a mesala mabé. Il y a que basana mawana yo mokolo mokote et mokolo mokote ba kovanda ke eto ke la mawato nyokoli pe mingi akoma libre. Soki yo moko bondité. Soki ba congolais ba bondité. Soki politique, spiritualité. Bokonzi ba congolais et bondité. Po ba bima na bowumbu. Ya bato bazonyokola bino. Bango aucun jour bakokota réunion balobake toyokela ba congolais mawa to libérer bango bazo indépendance aucun jour. Batata na biso batata na bino basali mosala na bango ya kobunda. Christ asali mosala na ye ya accorder biso indépendance. Kimbango asali mosala na ye ya ko prophétiser pour l'indépendance. Lumumba asali mosala na ye ya ko secouer pour tozwa indépendance. Malgré qu'il n'était pas makasi spirituellement na lolenge na zolobela pour na ko continuer nzela na kotika nzela mboka na ndenge sengeli. Alors bota la kutu balomumba bato babundi pour deux indépendances. Mais bato yo bozo fêter lelo oyo bavande balobi bon to pesi bino indépendance. Après qu'on y ait ça mon qu'il mobile que tu pèses ma congolais indépendance bato wana bakei bakoti réunion ba bengi mobutu ba pesi mobutu ba tic tac lo lenge nyonso ko sala na lo lenge nyonso ko neutraliser bato yo balinya kito indépendance. Bon tokene na bino lelo bozo fêter indépendance. Est-ce que bato wana ya solo ba pesi bino indépendance ko kangola ma ko zo bonsomi euta kana mboka mosusu euta kana famille kaka wana te bandoki wana ka baoloka bino na famille ka bandoki wana boke pa na bango ke oh noko wana pesa bino chance bandoki bazoloka bino bazobloquer bino na batata mwasi boke kana bango ke noto yokani batata mwasi balexi biso na sa makolo basobela biso masanga poto zo ba chance mais bato bazobloquer bino bango kindoki na bango mais bozo ke le sous kana bato wana ke non to arranger na bango to yok est-ce que vraiment ça na sens ça yango na motu lelo ke likambo babengi ko kangola ma euta kana mokili ya molimo na mokili ya révélation pa ya nzambe mokili
délivrance ya mutu ye moko, délivrance ya famille, délivrance ya territoire na bino, délivrance ya province na bino, délivrance ya ekolo na bino, délivrance ya mboka na bino eutaka na maboko ya moto te. Amen. Amen. Délivrance ya mboka ezouta tout droit na mokili ya molimo na bino, ezokita na ba prophète na bino, nde bango bato baza ko injecter bino kopesa bino tonga ya délivrance. Nanganga kisite na bato misala mabe baza na famille te, na noko aza na misala mabe na famille te, na papa aza na misala mabe na famille te, okotika la délivrance te. Papa aza na misala mabe, mama aza na misala mabe, tata mwasi aza na misala mabe. Na famille ozaka na ba tension ya koyoka na te parce que ba votement wana eza ko fonctionne. Et bloquer misala, et bloquer ba classe, ba lati bino ba bien, ba mariage à monde ya tene. Après notre moko aye yo mi pesi na losambo no luke longi na nzambe, notre moko aye omoni papa za nzambe ya mokili. Na kwa za nzambe na yo ya mokili. Ok ne kaka bobongisa. Or bato zo luka ba bongisa baza misala mabi. Soki ke papa za moto na nzambe, c'est-à-dire motema polele, maman motema polele mwana na nzambe. Noko mwana na nzambe, il peut aller au salane bobo. Mais na tango batona bazana misala mabe, tango bozo kende po bobongisi, bozo kende po bazwa bino. Ebo mona kana politique. Kameta alobeli Mobutu nyoso kokai kolobela ye asali na libre. Kamita to akini Mobutu atikali non mon frère yo za moto abandondo ngana za moto Equateur si toza na frontière toza bande yakana mayelo za na ngo wana bosa na makamyo mokoloni Mobutu akoma kisa mo pali bisa yo kamita to pe wana azako ya no ya Mobutu alobi master nanga Mobutu alobi to bosha na makamyo so e bana mboko hapo maboy azwa mbata liso de. Alléluia. Est-ce que vous l'avez bien? Amen. Les cris à Mobutu Pozonga n'était pas un cri prophétique, n'était pas un cri ya ba prophète pour que oya ngulungulu basalomo. Amen. Amen. Muto azoluka kangolama il faut akuta na sauveur na muto nzambe asisite. Mutozo luka kangolama ne peut pas rencontrer bandokina banganga qui c'est pour sa délivrance. Non, délivrance va kangote na boka bandokina banganga. Bozo la nanga. Amen. Tango zo luko bongisa problème wana na famille. Luko yeba problème na bongisa wana banana bandokina banganga. Si vous voulez arranger un problème na famille, oyo yeb que famille va na bondo. Sagement parlant, bino bato bozana bondokité. Boyer sa famille que ceux qui bolingi to yokana tozo bengi sa musakoli anan ya nzambe azalawa poto arranger makam parce que les paroles ya musakoli nzambe ko tala mitambo oyo ko sala ke mutu akoluka ko traverser azom sa famille na boum au kangama na motambo akofi po bino bozo monso mais bino na bino so bokebo waye moko balonga masini basobi ba ver ba ke bongsana de ko mama na bango na kimbansek. Donc la maman a si bango bo na kat na bango pe na pasteur ba pasteur oyo ya ba pasteur oyo ba kangama o ba zo délivrance te o ba yeba sens ya boye sote sens ki pasteur te ba yebi kaka ba calcul ya théologie na définition théologie ba ke ba pesi bango conseil bo kende o moni ndenge bana na bino bazo kufa ko noko na bino azalaka na kanda na bino mais noko wana mobo noko wana kindoke azalaki naye na mama motaboti bato. Amen. Amen. Nazo tuna motuna mama boti bino abandi ko boma bino aza mama na bino papa boti bino abando boma bino aza papa na bino moko yoka pena mokili bazolo bomoni tosa papa na mama est-ce que wana zolo ba ke tosa papa na mama te ma wana zolo ba vrai père na vrai mama o biso to kotambola naye. Parce que maman cause la ngolo te papa cause la ngolo te aboti ba abando loka bango aboti ba abando sala bango bote. C'est pourquoi secret na zo pesa yo. Soki papa zo ya ko luko bito mama zo luko bito yo kime pa ya nzambe yo sala lo sambo ya makasi oyo ko sala ketango ya spirituellement moya katse balé atteindre yo exact. Je parle de l'indépendance oyo bozo yango nante na sena mo
l'indépendance véritable. Et ils ont goûté à molimo mosam. Ils ont attaqué Zouabasali naye, ne basali bazo même la bine indépendance. Tango yoki mate ya indépendance, ils ont fait ça yo révolte. Révolte wana ils ont tinda yo kel bota na ke kotika la situation oyote. Dekonanga o azombe la kokufate. Solution il faut abika, il faut kangola. Est-ce que vous comprenez? Amen. Ceux qui ont se révolté dans le Seigneur, même dès qu'on a eu à couper sur place, on a eu à savoir la moque. Le amen. Amen. Ok, là on a le but. Moto a eu indépendance à Kangola Gabato, mon soso à Kangola. Moïse était aussi esclave dans Katia Israël, dans Katia Égypte. Tango makamboye Moïse Akimi. Place Akimi akekuta na mungongo ya Nzambe ya mboka na bango. Awa tango soko Kangola bana Israël. Ya zala ile sous esclave. Esclave anani. Nazo boyo zo tambola na ngai, oza esclave ya bandoki na banganga kisi. Oza na kindoki. Okota ka banganga kisi, oza na banzela ya mabi, oza na banzela ya inceste, oza na banzela ya molili, ozo tambola nango, olobi ko zo tambola na vengeance. Te. Oyoka Kristo baba pasteur Maola. Ok ya bato nzamba tindo bato Olanda lelo oyo, oh Branham, oh Mahomet, oh nani Yesu Masia, oh Kimbangu, oh Entel. Mon côté na kati ya ba leader wana azalaki lembele, azalaki moto na kobanga po lelo bolanda ye. Si lelo bazo landa bato wana po bato wana babunda bitu ba pasola nzela. Si lelo bato balumumbiste, ba nationaliste, bisoto za ba nationaliste balumumbiste. Po le mumba sakanaki. Pour le monde, bonde la Babel, j'ai pardon, pour que ça soit dépendance. Pour le monde, salango, le monde, l'accès Babel, sur la terre de mes ancêtres, je suis capable de koboya ma proposition de bino, papier nanga indépendance, wa biango, yango abilisi. Le monde va les amades. Mais au lieu que bateau bazo ya sima, sur le plan spirituel, ba kemba batele, politique ba le monde va batele. Bateau bazo ya sima. Au lieu ba le vito, nous devons défendre les comportements Yakimba. Nous devons défendre Kolongola Soni na Lituma Lumumba Abunda. Mais bateau tout ba yesima. Ba komi ba mi ya bateau yo ba bomela kibisho ba perdre l'indépendance. Amen. Amen. Donc bateau yo ba yelelo bazali ba traite. Ulaninga. Bateau lelo ba lobi to sana Yesu. Mais bazo kokate comme mboka na indépendance, baza ba traite. Bazo trahir Yesu. Alléluia. Amen. Ba oyo bazo comme ça na télévision, ngana za frère na mis comme on a kaba. Ngana bazo discuter bango na bango ba branamis. Mais baza prêter ya ko pesa ba message pour na mboko oyo baza ko souffrir, baza ba traite ya brana. Alléluia. Amen. Bato balobi bisonde ya kimbangu ya solo ezabiso, bato de noir ya kimbangu ya solo ezabiso. Mais baza koko kate ko délivrer mboka na bakonjo yo bakangami na bato babomela kibiso ba kimbangu. Donc ba kimbangi sona baza ba très. Est-ce que vous comprenez? Amen. Ndoki oyo azi famille na bino akoti yango na monde ya tene po bino bo souffraka, yo komi ya mi ya ndoki wana. Oza nani? Traité. Moto a télémi politiquement, spirituellement, pour dire des choses véritables. Enfin, il y a quand même un mboko yo na indépendance na révolte. Politicien mboka wana, député ya mboka wana, ba militaire ya mboka na basali complot, tokanga moto wana, réseau wana nyon baza banani, ba traite. Alléluia. Amen. Basango oyo baza ko coopérer na européen. Oh biso CLC, oh biso communauté laïque, oh biso banane. Mais baza na cop na européen pour na ko distraire ba vie na biso, pour na ko zo ba vrai ba ponami. Na élection na biso basango na baza banane. Pesanga réponse baza banane. Do peso zo pesa réponse aux attraits. Aux attraits. Biso to solo ka mboke sala ni. E kangola. Mboke ko kangola mana yo na ngai. Na ko yoka message à prophète. Tous vivre les invités. Amen. Amen. Boyo ka parole ya moto yo. Oyo ba pasteur basola.
boyoka twasolo banaza ya Yesu naza ya Yesu boke ko fêter indépendance boke ko tchola ba musée boke ko tchola ba lumu boke ko tchola ba kasabo. Amen. Et il dit aux Juifs qui avaient cru en lui. Jean 8, hein? Jean 8, 31. Ok. Et il dit aux Juifs qui avaient cru en lui. Si vous demeurez dans ma parole, bon, vous êtes vraiment mes disciples. C'est papa Valembe tellement nanoa. Oyo révolutionnaire. Oyo que Christ lelo na bengena. Hein? Révolutionnaire. Wa tete na bengena. Révolutionnaire. Mutu ayena mateya oyo te ko kanga d'esprit ya bato. E bangisi bato. Et quand ici bato nanda Christ a yela ki mission wana te. Dans la révolutionnaire. Azoyek sa ba juif. Si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples. Oh! Si maloba wana elingi eloba nini? Bino ba politicien. Soki bosali makambo yo ekokangola Congo, boza ba Congolais. Bongo te? Soki kokongisa Bible awa. Si boza ba Congolais. Bo soki ba lobi ki oza président na Congo, ministre na Congo, mandat na yo esili Congo ekangola mite, oza étranger, ata obotama na madimba na mazangu. Ata okosi biso ki oza moto ovira, oza mopaya. Tala, bato nakamaka bato azali un tel Rwandais, un tel boy. Sini ya malembe ya koyeba ke moto aza mopaya, botala kaka ki député, ki ministre na ki militaire na ye et apporter nini na mboka oyo ya azali général. Ce qui a apporté le côté à l'époque na conclusion aza mopaya. Vous comprenez? Pourquoi David a battu Goliath? Parce que Goliath menaçait bato mboka na ye. Le kola David aza moto mboka wana atika ki Goliath bon yo Saoul ozoko ba Goliath est-ce que oza mwana Israël? Bon comprendre le message nangai. Donc on n'est pas congolais que parce qu'il peut tobotami na Congo, mais on est congolais parce que mission nangai zoti na sauver Congo et koya eya na mboka nangai. Encore là les vrais congolais. Mais un Congolais qui devient ministre, qui devient député, un Congolais, très, azo zo bambo, azo kotsa banguna, makamabe zo le kanamboko, bazo lo bango te pona kobang. Il est Congolais. Frère étranger. Kola beta yelo ba men. Amen. Ba oyo bazo fingi sabaki bang, na mosala basala. Ba oyo bazo fingi sabamuloto, na mosala basala. Ba oyo bazo fingi sabalumumba, na mosala basala. Ba Belge, ba Européen, ba Américain, ba bomeli biso ba Congo na biso, ba bomeli biso ba Thomas Sankara. Po ba luka ki indépendance, ba o ba komi ba miya ba tona nzamba beta ba molo ba men. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que vous comprenez? Amen. Est-ce que maman yo penzo boti mwana? Ba yebso ke tala mwana ba tata mwasi ba to ba bomi. Vraiment yo, oko mamia ba tata mwasi wana. Na vengeance comme nekate, oko bima très, oko bima mwana wana yo pe moto bomaki ye. Chama polongo lo ba Seigneur, ba to ba bomelinga mwana yo pe sangai. Zambe a vengeance, bazala na mokili yo te. Po mwana nanga ezanga moko. So bomelinga mwana, c'est-à-dire bomena. Souci otiki na motema ya nani? Est-ce que bozo comme place wana? Alors tango bazo détruire Congo, ba pona mi ba boyo kapasi. Tango boyo kapasi te. Bazo kita, bazo mata. Na yutu na yo motuna. Mundo asali 32 ans na pouvoir. Mboke tika la bo. Oye sanga ka yazalaki Congolais to Zaïrois. Lokota. Mupa? Moto asali 17 ans, 18 ans na pouvoir. Congo n'état oui. Na ye na ba gouverneur na ye. Oye sanga sont des Congolais. On dit miango. Ce sont des qui? Des étrangers. Des étrangers. Banzenza. Oyo ki place to benga banzenza. Ah oye la ngate au ministre de la communication wana de l'époque wana, il était Congolais, on était les à l'autre. L'autre comme un niveau ni. Est-ce que l'autre mati mwinde koti wana na kondimake ozalaki montetel.
on a général tel, motetela, yabando, yaba Congo, mon général, insécurité, namboka na yo, et longwa kito, insécurité, zalaki. Ah, les conclusions, mon pas? Conclusion, mon pas. Alléluia. Mais étranger, oyo. Asali makambo kitoko na mboka na yo. Azande kona yote. Parce que Joseph de la Bible a kendo sala makambo kitoko wa na Égypte. Égyptien ba yami. Asali makambo kitoko. Yo benga ye mopaya. Il est égyptien. Vous comprenez nga? Amen. Okutana na moningo yo bakila na bino ekutani. Ozala kinzala na yo esili. Ozanga ki esika kovana, ozu esika kovana. Moninga wana ta boze kolo moko te azande kona yote. Ndeko na yo. Mokolo yo kobonga, okomo ke luka bande kona yo, o babando fingo na tango apasi, o babenga na kio na tango apasi. Otiki moto yo vraiment nzamba vandance akotika yote. Amen. Alléluia. Amen. Si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mais oh, que dit la parole de Dieu? Jean 3,7, Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils aimé. A coupé la vision. Quiconque croit en lui, a coupé à sa vie éternelle. 1 Jean 3,16. Kuna Jean 3,16. 1 Jean 3,16. Ndengenga Yesu na pesa qui vit pour la vie. Il ne peut pas pesa pour la banane, pour la baninga. Alléluia. Amen. Est-ce que papa pasteur va faire sa vie pour la banane? Au comme on a pasteur, mon va à la présidence, va bien chef, il y a maison civile, il y a chef de l'État. Beaucoup il y a pouvoir, il y a un conseil spirituel, et il y a classe, ça la fait la défense. Alléluia. Est-ce qu'on a révérend? On a révérend mon père. Là, c'est un RDC. Alléluia. Amen. Donc je parle de Naba très très indépendance. Et je t'explique indépendance et sopanakananzele à sauveur. Quand un sauveur se prononce pour l'indépendance, allez, beaucoup d'anager. Pour besoin d'une indépendance. Mboke est indépendance. Par contre, mboka on a babanga européen, babanga américain. Est-ce que Chine oyo lelo akangolami? Président ya Chine azana temps abanga américain. Bien américain bazana temps ba benga président ya Chine na Loma que dans 3 ans tout ce monde yo. Président wana ko Kenya. Jamais akoyebsa bango bo sala obo. Parce que Chine a kangolami spirituellement, politiquement, scientifiquement. Alors, le lenge nyon so bokoya scientifiquement, to matsape ba avion. So bo mati ba avion, to matsa ba avion. So ki bo sima manduki, to sima manduki. Alléluia. Amen. So ki bo si ba bombe, biso pe to ko ba bombe. So ki bo kitisi, biso pe to ko sala ni, to ko kitisi. So ki ko solola, to ko solola. Même position, biso to sala ni ngi. Tala mboka kangola mi. Tala makambo Charles Loiseau luka na mboka na Congo bazo yina ye. To koma na état tout puissant du Congo, to koma libre na kozwa ba décision. Alléluia. Amen. Déjà tant aux koksa 18 ans, il faut comme révolutionnaire. Il faut comme sauver. Hein? 18 ans déjà ils ont fait son possibilité ya sauver mboka na yo. Alléluia. Amen. Bon, c'est qu'on a tout dans mon tour. Les lots comme on a basoda na mande bango wani oh indépendance. Bazako c'est pela na ba belge. O basana bango ba amitié pour banyo ko la biso ou bien bazako défendre l'indépendance ya marche wana lumu. Wana babenga kango mascarade. Alléluia. Amen. Si ko boyoka un père de l'indépendance sur le plan spirituel, politique et scientifique. Christ. Alors, ceux qui vont appliquer ma message révélé au Topesibino, après, oui, sous-attaque. Vous connaîtrez la vérité. Vous connaîtrez la vérité. Et la vérité vous affranchira. Alléluia. Amen. Ce qui vous kangami na maloba nanga bokomi yangai. Tango koma yanga bokoyeba bosolo. Bosolo ko sala ni. Eko kango la bino. Donc pour bo kango la ma, il faut d'abord message ya. Sans message envoyé par le Dieu grand créateur, sans un envoyé de Dieu,
bozwi message te bokozwa indépendance te bakokosa bino. Vous comprenez? Et ceux qui aussi bokangami na motambo ya munguna, il faut intervention d'un sauveur pour bokango. Bota. Na tambo père indépendance ya mboka na yo ba secouer l'homme blanc. Pour l'indépendance, l'homme blanc comme au bout. Mais bon, besoin quand même indépendance. Mais na motema azope cette indépendance. Abengi bande konayo, o bobenga néocolonialisme. Ba Mobutu na zone nyonso wana ya époque ba Mobutu. Bon neutraliser ba Lumumba bo sala ba kasavu bo ibino bo re. Na tango Mobutu yeko zo conscience que bato ba kosa kingai. Na sala bout ba baluke le Mobutu. Alléluia. Amen. Oko ka bango te parce que si o kota kina système na bango. Ba baluke lié. Na suka ba sala yini. Ba tindela yete ba rebelle. Balonga yete parce que déjà koya ki na motambo ya coup d'état parce que si asopa ki makila na moment bazo attaquer yo ba corps spirituel ya mboka na moyen ba défendre yo les parce que ça na conflit na bango mumba koyate kasavo ba koyate parce que yo tinda bango na mokili avant tant na bango armée spirituelle ya mboka na ba koyate tala mondele bayele babe azana soki alinga sala ndeko na yo onzamba tindi mabe yete akoya ko sale mabe akotinda yo moko kende sale mabe po comme député sale mabe to ko yo pas président oyebite ko zoko na motam oyebite ke lisoume lati yo mokolope ba ko balsela yo manduki attaquer yo na facilité ba ko yo parce que le monde spirituel na bino moya e côté la yo et vous allez ba ko attaquer de bon monde bo sa ko ke na mboka o de coup d'état en coup d'état. Amen. Amen. Je parle de l'indépendance. L'indépendance est spirituelle, politique et civile. L'indépendance va se faire na politicien. L'indépendance est se préparer dans le monde spirituel. Et ceux qui ont besoin d'indépendance, bokangola musi tous les plans. Ceux qui ont besoin d'indépendance, bino boko ba bato bango balobaka. Bango ba salaka, bino bolobaka. Bango bazosal bino bozoyi e bozomona atoza na android ya kitoko na maboko yote moto sali bango basali yo kaka yo za porter on va porter basake wuti kasai basake wuti bandundu ya yeka na libongo ya botombola basake masamu mapekele ki pasi mais muto ya sali maswa yo natra okomona ye aza calme biloko ye grille ye et bandozo biloko ye avandi azobate la santé et bon tala mabe ya kozanga kozwa indépendance tango bazosala bino ba téléphone biloko bazotia na kati bozo maîtriser yango te yo ozaka na besoin ya communication na lolendo ya WhatsApp mais biloko bakotiela bino na kati oyo ko contrôler yo oza na téléphone na yo mais bazo ebesika ozali yo oza na maîtrise nango te mais soki ozali ozwa indépendance ma le monde de révélation so mon téléphone osomi aza na caméra libanda aza mpe na caméra ya kati dès kosimbi ezwi contact ya makila na yo esika nyonso ozali bazosala nini bazolanda yo mais soki ozali motu moko révélé bazobetela lisolo tala eza boye fongola téléphone na yo ofongoli kende place boy ok place boy longole loko wana olongole moye ba mona yo lisusu eza mais bato yo baza be esclave bazala kana esenga pesa bango biloko bango bato bakangolama omona basali ba jeep ya kitoko ya sika na kati ya jeep wana batie ba contrôleur ba détecteur bazi jeep wana batindeli présidence na bino bazi ba jeep wana batindeli ba ministre na bino bino bosepeli kake Japon alingaka biso tala badote biso na ba jeep ya sika nzoka jeep wana batie tangu kaka pa président na bino azokota na kati ata azokim kota azokima bazosala nini mutu wana bozala kokangola Alléluia bozala kokangola matia bato oni batambolaka wana bazana to bapile moko soki bapesi ka pile wana omeli esika nyonso zote basomo ndebo moni lelo
bakomi na système o plus façon baza na kosala batelefone baza na kotia biloko oyo eza koréduire mboka na bino mpe ekoma na possession na bango en collaboration na basatellite bazocalcule mboka na bino na badirection nyonso bazogere bino na badirection nyonso soki bayebisi bino ake tozosala grève un mois tokosimba telefone te nani akosala grève baesclave balingaka grève te baesclave balingaka marche te baesclave balingaka kosala te baesclave balingaka basalelaka bango bapesaka bango des conséquences basalelaka bino bapesaka bino soki kaka bango mpona babloke internet na bino koto bobandoli mi bato baza baesclave te bakanga biloko na bango bakanga te boyebike biso tokosala amen est-ce que vous comprenez mutu aza esclave te ayebi ke ata bakangi biloko na bango ata babotoli mituka na bango biso mpe na baseconde tokosala nini tokosala alors alobi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira donc il n'y a que la vérité la révélation message à ma révolutionnaire et kangolaka bomoya vous connaîtrez la vérité c'est-à-dire que soki boyebi vérité te moye bokangolama ezali botala bafarisien ntango bakangi bato na kati ya bampunga na bango bazolinga te bato wana bayeba vérité po soki bayebi vérité bakotambola na bango lisusu amen eza lokola moto aza na kati ya parti politique tala moto avanda 20 ans 25 ans na kati ya parti politique ti akufi azwi ate eloko te mais chef ya parti politique wana akoma ministre akoma premier ministre na place ya kotia bato ya parti politique azotia bafamille na ye moto oyo na parti politique oyo aza esclave to aza kokangola mazaka na nsima yazo kaka koadore balider wana oyo abongi na famille na ye ye atikali esclave madia te ezobima ye na makolo azaka esclave na drapeau ya parti amemaka kaka o tokobongo lisi mokolo nini amen bokobongo lisi mokolo nini bokobongo mokolo nini bobongi bozwi baposte bozwi bokonzi yo obomi te olobi tokobongo awa bokolongo bi okobongo l'indépendance eloko motuya na kati ya mboka soki bolingi kotravaille na mboka bolongo il faut bato bakozala na tete ya mboka bazala baesprit oyo bazali indépendant bakangolama d'abord spirituellement alors baye kokangolama lisusu politiquement mais tant que boza na bato bakangolama te bapesi bino bango na bato balingaka bino te na bato babomela bino batata na bino babomela bino bakoko na bino balukaki bonsomi na bino boye kosala na bango alliance boyebaki bokozala classe de génération à génération dans mon message ya vengeance mutu moyo ezali po bato babima na bowumu bato bakoma révolutionnaire soki président se révolté soki baministère se révolté population se révolté mona kosakana na biso akozala amen. Amen. Voici le message sur le plan spirituel, politique et scientifique. Nzombo kutu akangami na ndobo yozo ya akangami na ndobo zo benda nzete wana po binisa nzombo ako ozo kan nzete na yo ekale nini oyi nzombo azwi mokila ne alingi na nzete aboyabi ti bokopotana mpe bopotani mpe soki okoti loboko olingi osakana aswi mpe loboko na yo mpo nzombo azoboya azala esclave na yo bosakani mpe singa wana ekatani nzombo asali nini akei soki nyama azoboya azala esclave okuta na lio olingi atake ye mpe bando atake yo mpo ayebi ke soki ozwi obomi ye ye mpe bando atake yo aboma yo oyo kokufa akufi oyo kotikala asali nini atikala me bato nzambe akeli na mabele bazwa kosaka na mabele nzambe apesi biso potokanga komiso loba oyo asala moto ya koyoka asala nini la délivrance l'homme kokangolama luka kokangolama komona normal te bavi mosusu oza komeni ezali bowumu
eza balie ya famille ya papa na bino ya famille ya mama na bino yo zomona ngo normal yo zomona ngo kipomba yo zomona ngo kigangi luka o vaincre l'esprit nyonso de kotsala luka o dominer banguya nyonso ba force nyonso et même akabato wapi na bo en fait okoma libre. Je parle de la liberté, je parle de la délivrance, je parle de l'indépendance totale à tout prix ce que je suis à bon Dieu. Bah oh besoin d'indépendance. Ce qui va ça la élection. Comment on a babenga kabino? Babenga ba président nabino, babenga ba observateur nabino, observateur boya France a ça la élection. OK? Baza sur na bango moko pour constitutionnel. Na bango eza na tante ya kotrahi mboka. Et baza sur Montasali mandat na ye ya 5 ans na ye azolongo na malem. Trump azolongo na malem. Trump azokende calmement. Obama moi 2 ans na ye azolongo na malem. Mais bato wana bango tobenga ba sataniste. Baza ba sataniste pa na biso, mais baza ba bix ya mboka na bango. O akolinga te monguna kota. Akolinga te nzale kota na mboka. Akolinga te insécurité kota wapi na mboka. Si mutu akangola miye wana. Mais na bamboka na bino bovandi na kati ya ville, bato aliboso bazolinga botambola makolo. Bino moko, bato aliboso bazokrele bino insécurité ya kuluna. Bango moko, bato aliboso bazoboma bino nza. Bango moko, après boso tambola lelo, tozana indépendance. En tout cas, les militaires bazo sala défilé nzala. Bato bazo indépendance bakedo sala défilé nzala te. Alléluia. Amen. Bato ozu indépendance, OK? Au beti musique wana ba militaire ba beta mokolo indépendance. Et bi musique wana pesa kanzale. Bo beti pe. Ozo mana ndako bo eloko kolia eza bo bandi betu mana madame. Est-ce madame moto pekisi olia. Ce que na beta musique na yo ndenge ni nozo nza. Atabina. Alléluia. Amen. Kangola ngai kolo Yesu mosungi nanga papa. Kangola ngana bikai, kangola ngai kolo Yesu mosungi nanga papa. Kangola ngana bikai, papa yo kangola ngana binyoko, kangola ngana kozanga, kangola ngana lolendo, kangola ngana bikai, kangola ngai kolo. Papa yo kangulanga ikolo kolo Yesu esengonanga papa kangulanga na tatula yo kangulanga ikolo Yesu mosunanga papa kangulanga na bika papa yo kangulanga na kozanga yo kangulanga na bondoki yo kangulanga papa kangulanga na longai kangulanga ikolo Papa yo kangolanga na papa si yo kangolanga na kobanga yo kangolanga papa kangolanga na tatula yo kangolanga ikolo Yesu mosunanga papa kangolanga na bika papa yo kangolanga na bobola yo kangolanga na bozangi yo kangolanga na masumo kangolanga na longai kangolanga ikolo Papa ko na lewa kangolanga ikolo Yesu mayele nanga papa kangolanga na bikai kangolanga ikolo Yesu mosunanga papa kangolanga na bikai papa kangolanga na bondoko yo kangolanga na bondoko yo kangolanga na bondoko yo kangola biso tolonga hii kangolanga ikolo Yesu mosunanga papa
Papa
Bye.
nyonso aza elonga elonga ya bomoyi nanga aza elonga elonga ya mandela nanga aza elonga elonga ya bana na nzambe aza elonga yabayine nyosana baboloko aza elonga amabala na biso yaye aza elonga abituma na biso yaya Yesu aza elonga aza elonga aza elonga aza elonga aza elonga zapata bola na dama lende aza elonga aza elonga aza elonga elonga ya bomoyi nanga aza elonga elonga ya bana Kongo aza elonga elonga ya sante nanga aza elonga elonga na bitumba nanga aza elonga ata bakuna batelemi yedele aza elonga aza elonga aza elonga elonga ya bana na nzambe aza elonga ngana levite yo levite aza elonga elonga ya bana na nzambe aza elonga elonga ya basantu na lo aza elonga elonga na mokolo ya lelo elonga nanga papa yoza elonga aza elonga elonga ya tata kimbangu aza elonga elonga ya lumumba aza elonga elonga ya tata mulo aza elonga aza elonga aza elonga ndenge tozobondela zana kotambola yo aza elonga kozala na distraction tende naboko aza elonga tozakata mongombo ya mobele aza elonga aza elonga aza elonga aza elonga Yesu yoza elonga aza elonga elonga bomoyi nanga aza elonga elonga ya bana Kongo aza elonga elonga ya basantu na Kongo aza elonga elonga na mula oyo yaya aza elonga atela mboka nanga aza elonga pesa biso elonga ya solo aza elonga aza elonga papa beta banguna na biso papa beta babelze bangune papa beta bangune yeroke bakomi banguna papa beta bangune bapolitien bakomi bangune papa beta bangune ayoza elonga hallelujah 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 hey hallelujah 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 oh hallelujah yofandi na ntembo yaye kasaba elonga yofandi na bosantu nayo kala pesa elonga yo pesa bambokoyo roza mokozi esanga elonga nayo nakangola mboka nanga esanga elonga haleluya esanga elonga esanga elonga esanga elonga esanga elonga maladi etika nzoto na yo esanga elonga milimo mabeba tika nzoto na yo esanga elonga batrete batika kobona esanga elonga ane de leader esanga elonga alobi epezo tambola na sio esanga elonga epe accompagné na moto na ye esanga elonga keba esanga elonga esanga elonga qui sera tina sio esanga elonga deko makambo zo komele na sio ye biako esanga elonga tika lo lebe yakana nzambo esanga elonga ya esanga elonga ngana singe elonga papa esanga bozoni tangola kabani tangola mboka na biso hallelujah yozali nzale esanga elonga papa pesa elonga esanga elonga
ndima ki ozi okomona ngo kosali. Amen. Ceux qui croient que babika kananzela ya message bika. Amen. La nanga na prière. Nazali sus na likambo sola na yote. Prière aux sala et accorder au vie. Amen. Loba Esprit Saint grand créateur. Esprit Saint, grand créateur. Maître et vengeance. Maître et vengeance. Loba maître et vengeance. Maître et vengeance. Elombe ya moto mai pe mopete. Elombe ya moto mai pe mopete. Oeshiwagate. Oeshiwagate. Oeshiwate. Oeshiwate. Oeshiwe pete. Oeshiwe pete. Nde tata o ngana linga. Nde tata o ngana. Nde bosolo o ngana linga. Nde bosolo o ngana. Nde révélation o ngana linga. Nde révélation o ngana linga. Kumba mana bomo inanga. Kumba mana bomo. Kumba mana libota nanga. Kumba mana libota. Kumba mana mboka nanga. Natikeli yo nyonso ya ngai. Natikeli yo mboka na ngai. Ozala mokonzi. Ozala nzambe. Ozala mobate. Ozala mobiki. Sala nyonso bonzambe na yo esengi. Na mboka na ngai. Na mboka na ngai. Yo mokonzi. Nabuki kiti ya molili. Ya banganga kisi. Mboka oyo. Eza ya baframason te. Eza ya Rose Croix te. Eza ya Margarite. Eza ya basekte diabolique. Eza ya basekte ya bapaya te. Mboka oyo. Eza ya Esprit Saint grand créateur. Eza ya basantu ya bakoko na. Eza mboka ya basantu ya baprofete. Eza mboka ya basauver. Ya baliberateur. Ya bana na nzambe. Ya baponami na yo. Oyo baza na mboka oyo. Oyo baza mokili mobimba. Na mokolo ya lelo. Bakosi ngai. Que tozo indépendance. Metangu yo lobeli ngai. Na moni ete tozo ya kokanga. Yango na ye pa na yo. Na ye ko solliciter. Indépendance ya solo. Na bomo na ngai. Na libota na ngai. Lekolo na ngai. Na mboka na ngai. Na mboka na ngai. Papa ya maboti ebeli. Moto ya kangolami. Akufa kanzala. Azala kana insécurité. Adépendaka te. Mais depuis bakosa ngai. Que na date ya lelo. Tozwa indépendance. To dépendaka kaka. To dépendaka kaka. Yango na boye indépendance wana. Na boye molili wana. Na boye indépendance ya babel. Ya Europe. Ya Amérique. Ya mvutema. Ya sorcellerie. Ya primacouri. Ya Rose Croix. Ya franc-maçonnerie. Na boye yango. Indépendance ya bandoki. Na boye yango. Indépendance ya solo. Eutaka na molimo mosala. Na mokili ya molimo. Na nzambe ya mboka wana. Indépendance ya solo. Ebimaka. Na monoko ya basauver. Na monoko ya baprofete. Oyo ya mboka na ngai. Euta wapi. Na tie yango croix. Na enterre yango. Na enterre yango. Au nom de la parole. Na ye ko solliciter. Indépendance. Oyo euti na molimo mosala. Sur le plan spirituel, politique et scientifique. Indépendance. Oba prophète basakola. Oba koko nanga babundela. Yango nga nazo senga. Yango na bondeli yo. Bena datoli. Esprit Saint grand créateur. Zambe ya moto mai mopepe. Oya kangola bato. Na premier temps. Na deuxième temps. Opesa indépendance. Lelo na troisième temps. Na bengi yo. Indépendance. Ya bomo inanga. Ya bana nanga. Ya mboka nanga. Esprit Saint grand créateur. Oza indépendance. Ya bomo inanga. Ya mboka nanga. Na kobanga te. Na ko dépendre te. Bakele banda kwanga. Eko kalkela bango. Bona sa ya yo. Bena kangolama. Vérité na yo latinga. Kana kangolami. Message na yo latinga. Kana kangolami. Kombanda lelo. Naze esclave ya motote. Naze esclave ya motote. Naze esclave ya kisi mogote. Ya kindoki mogote. Ya famille mogote. Ya race mogote. Naza libre. Naza libre. Baoba koya. Natela kindoki na bakisi. Natela ya molili. Natela ya magie. Ya barasi nyonso. Bakokweya.
échoué te. Bako échoué. Ngana ko échoué te. Bako longa ngai te. Au nom de la parole. Bako longa ngai te. Au nom de la foi. Bako longa ngai te. Au nom de la parole. Yango na tatoli. Ete banguya nyos. Ya monde ya tene. Échoué. Ngai na ko échoué te. Na bana ngai. Ngai bota na ngai. Donc échoué te. Na kombo na Yesu. Au nom de l'Éternel. Au nom de la grâce. Au nom de vengeance. Yokisi. Yokindoki. Okokoka ngai te. Agent ya diable. Okokoka ngai te.